balandi ya vuvam television mbote na bino bipai biso bozwami twebite bozali penza nzike bozali kozela emission oyo handicapé pambate na emission oyo handicapé poso eleki tozalaki bongo na ndako ya musala ya nesunga nzila pambate tukendaki epa na bango lokola bango bazali bongo mokobi misala ya mokimbangu tukendaki epa na bango na ntina ena bakoka bongo kolimbolela biso lolenge kani to mpe bongo lolenge nini bango bakoki bongo mpe kozwa bandeko na biso oyo babengi bahandikape lolenge nini bakoki kolimbolela biso bapesa biso biyano oyo kosala ete tokoka bongo kozwa pole na mayematali bahandikape pamba te banso bolandaki bilili yango mokonzi ya bayindo alimbolaki na mituna oyo wapi elingisaki ete banso na bososoli ena oyo apesaki biso tokutaki bongo na makanisi mpe ntina ya kozwa boyebi kasi mpo na mokolo mwalelo tokolobela toye kolakisa bino balolenge nyonso to mpe bongo basorte bakategori ya bahandikape oyo toza na ngo na kati ya société na biso pamba te yambo ya maso tokobanda nano kolobela bongo bahandikape visuel nde wapi wana tokokota na badetail moke moke wana tokosenga na régie ntango tozali bongo kolimbola handicap moko moko bakoka bongo kosunga biso na kotyela biso bilili bandeko bazali kolanda na eteni ya ndako batalaka bongo lolenge kani bandeko bazali na bakokoso pamba te mingi mpenza ya bandeko oyo wana bazali mpenza néglige nde tokozwa handicapé ya liboso tozwi bongo handicap visuel. Handicap visuel azali moto oyo azali na miso kasi miso yango esalaka to mpe emonaka lolenge esengeli te nde wapi wana na lolenge ya bato oyo wana nde ba oyo wana tobengi bongo bahandikape visuel kasi banso toyebi ete bato ya lolenge wana soko otamboli na nzela omoni moto ya lolenge wana asimbi zete to mpe bongo kane na maboko nde wana ezali elembo ya kolakisa ete moto oyo azali bongo na kokoso ya komona soki bomoni moto ya lolenge oyo wana atelemi na nzela pamba te elembo oyo elakisaka ete bato wana bazali na kokoso okomona ete akosimba kane kane wana ebengamaka kane blanche to mpe nzete moko ya pembe nde soki omoni moto ya lolenge wana atelemi na nzela esengeli na biso baye tozali na miso tokoka bongo kosunga bango kosimba bango na loboko kokatisa bango na nzela mpe bongo wapi na bato oyo ya mituka soki bomoni moto ya lolenge oyo wana esengeli interpele bino okoka bongo kosimba bafrein po ete bosunga ndeko oyo wana akoka bongo kokatisa to mpe bongo akokisa posa na ye tozali na ba institut to mpe bongo institut moko oyo tokanisi mpenza tokoki kotanga na emission na biso mokolo mwalelo tokotanga bongo institut mama mobutu pamba te na institut mama mobutu wana nde ezali mpenza spécialité na bango ya kotalaka baye oyo bazali bongo na bakokoso ya misu nde tokoki kozwa bongo handicap ya mibale tozwi bongo handicapé physique. Handicapé physique azali moto oyo azali na makolo kasi makolo yango esalaka lolenge esengeli te pamba te ekosunga bango te bakoka bongo kotambola lolenge biso bato ya makolo oyo toza na makolo malamu totambolaka nde bongo soki okomoni moto ya lolenge wana nzela mpo oyeba ete moto wana azali bongo na kokoso ya makolo okomona ye azali bongo na velo oyo babengaka velo wana eza velo tricycle velo wana ezali bongo na makolo mibale ya minene mpe bongo na mwa lokolo moko ya moke ezali bongo na liboso na yango soki omoni moto ya lolenge wana seke oyo wana nde tobengi handicapé physique nde biso na bino tokoyekola mpe bongo tokokota na makanisi kasi na mama mobutu wana mpe ezali bongo spécialité na bango ya kotala to mpe bongo ya kosoki mpaka na bato oyo bazali na lolenge oyo wana mpe bongo bamosusu tokomona ete bato oyo mosusu batambolaka na babeki okomona azali na kokoso swati likolo ekata na ye swati mpe abotamaka na lolenge oyo wana nde wana ekolingisa ete soki tomoni moto ya lolenge wana nzela oyo wana nde tobengi moto oyo azali bongo na handicap physique kasi na mama mobutu baka to mpe bongo
spécialité na bango pe balanda ka pe bato o ba buka na pe makolo o bazali bongo na ba kwa so ya makolo bazali pe kuna na mama Mobutu kati tozali kaka na mama Mobutu te pona kolandela spécialité ya bato o ba buka na makolo to pe bongo ba mona ka te tozali pe na institution mobimba oyo sokipaka na bato ya lolenge o wana tozali bongo na village Bondeko village Bondeko o wana pe zali pe spécialité na bango ya kolandela baye oyo bamonaka te pe bongo baye oyo bazali bongo na bakokoso ya kotambola pe bongo lolenge ya bandicap nyonso oyo tozali nango na kati ya société na biso nde bongo tozwa lolenge ya misato ya bandicapé tozwa ba retardé mentaux bazali bato oyo bazali na mutu bazali pe na bongo na kati na bango kasi mutu na bango to pe bongo bongo na bango esalaka penza na lolenge oyo esengeli te bazali na mwa retard ya compréhension na kati na bango seke soko omoni moto ya lolenge oyo wana seke butu oyo wana azali bongo na retard ya raisonnement to pe bongo ba retardé oyo tobengi ba retardé mentaux tokoki kotanga lolenge ya minei ya ba handicapé tokoki bongo kotanga bababa bababa bazali bato oyo bazali na monoko bazali na matoi kasi matoi na bango to pe bongo monoko na bango ebimisaka maloba te pe bongo matoi na bango eyokaka te nde ba o wana tobengi bango na lopoto basumiwe sumiwe azali na matoi azali na monoko kasi monoko wana ebimisaka maloba te pe bongo matoi wana eyokaka te tokobanza ete lolenge oyo tomeki kolimbwelela bino ba lolenge ya bandicap oyo tozali na kati ya société na biso nde oyo wana ezolingisa ete tokoka bongo kopesa bino bantina to pe bongo bakose oyo esalaka ete moto akoka bongo kobenda babokono oyo wana na kati ya nzoto na ye nde lokoo tobandaki bongo kotanga eyambo tosi bongo nanu kaka ba aveugle oyo tobengi ba handicapé visuel po handicapé visuel kokoso oyo wana eyaka na lolenge kani kokoso ya handicap visuel eyaka ntango mama azali bongo kobota mwana swati mama azali bongo na mokumba kozala na mokumba oyo wana nde kopesa mwana kokoso pamba te mama akolandela mokumba yango malamu te nde oyo wana nde kopesa ete mwana akoka bongo kozwa bakokoso oyo wana pamba te na kotambolaka tambolaka na kozala na bainfection na kati ya nzoto na ye nde kolingisa ete mwana wana botama azala na infection wana eke kofanda na misu nde wapi wana ekolingisa ete mwana wana akoka bongo kobotama aveugle pamba te bainfection nde yango ekoya kofanda bongo na misu na ye nde ebomi bongo misu ya mwana oyo abotami nde soki tokoti na mwa muzindo mokonzi ya baindo alimbolaki biso mingi na eteni oyo wana kolandela ba malformation bana bakobotamaka na yango banso toyebi tolandaki emission oyo elekaki mokonzi ya baindo fumukusu kiambu nzala panda na ngola alimbolaki yango poso oyo elekaki na kolobaka ete ezali bongo ba antibiotique oyo bakotubaka bongo bato na nzoto lokola antibiotique wana eye kobundisa bantikoro eza na kati ya nzoto soki antibiotique wana eleki makasi nde ekosala nini po antibiotique eza kaka microbe oyo batie na nzoto po ya kobundisa microbe oyo mosusu pe eza na kati ya nzoto swati bokono oyo eza na kati ya nzoto ya moto nde yango wana ntango ekoya kodomine ebomi oyo ezalaki na kati lokola yango ezalaki bongo makasi nde esala nini eaffaiblir étape moko ya nzoto to pe bongo eteni moko ya nzoto nde tokomona ete na esika oyo wana mwana pe akoki kobotama bongo azali bongo aveugle nde kolandela lisusu kaka ba aveugle tokoloba lisusu boye mpona ba aveugle mama to pe bongo papa oboti mwana na yo azali moke baso toyebi ete mwana akomaka bongo komona bililingi ya bato na penepene na ye kosentir environnement na ye pe bongo komona yango ezali bongo na nsima 28 jours to pe bongo 32 jours nde na nsima ya 32 jours nde mwana akomi komona environnement na ye kasi yo moboti oyo omoni ke soko zwi loboko na yo na nsima 32 jours to pe bongo 28 jours olekisi liboso ya elongi ya mwana na yo omoni ke mwana oyo wana alandisi loboko te seke mwana wana azali bongo na kokoso na misu nde esengeli okoka bongo kokima mbango na baminganga bakoka bongo kopesa mwana wana kisi kasi soki kisi esimbi te nde baso tokomona ete mwana wana akokola akokoma bongo oyo tokobengaka na lingala moto ya lolanda tope bongo moto oyo azali bongo na kokoso ya misu tozwa lolenge ya
mi balé otolubaki ba handicapé physique bazali souvent bana oyo bakobotamaka na ba malformation oyo tokobengaka ba malformation congénitale pamba te mama abatelaka jemi ya mwana malamu te nde tokutaki koloba ete ba infection bakibi mwana antibiotique na nzoto antibiotique wana eke bongo konyokola mwana to pe bongo eke kolia eteni ya makolo oyo ekobota makolo lobi antibiotique wana eke ebomi yango nde tokobanso tokomona ete mwana wana botami azali bongo na kokoso ya misu ba retardé mato ezali mpe kaka lolenge moko bababa lolenge moko ba retardé mato bango mpe ezali kaka lolenge moko kasi eloko tokobakisa na retardé mato ezali boye ba retardé mato bazali souvent bana oyo conception na bango eyaka mingi nsima ya kwiti to mpe bongo nsima ya masanga tokomona ete masanga nsima ya masanga ezali mpenza malamu te mpona nzoto ya moto kasi eloko tokobakisa na bamama to mpe bongo banengwa bango bazalaka deja na dose ya alcool na kati na bango nde okomona ete ntango kobakisa lisusu dose ya kwiti ya masanga na kati na bango ekomatisa lisusu ete mwana wana ntango akozala na kati na bango azala bongo na conception ya malamu te nde tokomona ete bana oyo wana nde baspecialiste tolobaki babengaka bango les enfants de samedi soir pamba te bana oyo wana bayaka na bakokoso mingi na kati na bango oyo tokobakisa lisusu kana baretardé mato bana wana babengaka bango batrisomique 21 Trisomique 21, tout le monde a pas souhaité. Bana Owana, Namokili Mobimba. Bangonyo so, Bazalaka, Lolenge Moko, Lokola Bauta Kabongo, na Moboti Moko, Otoko Lobaka, Ete, Bana Owana, Tobenga Rabango Mingi, na Kota Nabiso na Lingala, Tobenga Rabango Bamongol. Po, Batua Lolenge Owana, Bangonyo so, Namolongo Mobimba, Bazalaka, Lolenge Moko, Lokola Bauta Babota Mabongo, na Moboti Moko. Nde, souvent, na 21e chromosome bana owana oleya ezala x na y okomona ete x est dominé y comme toi xx mibale na y moko omona ete mwana wana abotami na ye mobali kasi azali na kokoso na kati na ye mingi mingi ya raisonnement to pe bongo ya ezaleli oyo tobengi na kota lingala toloba arete tobengaka bango bamongol mpe bongo ezala mpe mwasi okomona ete bango baza na lolenge moko bazalaka na bakategorie moko pamba te ba chromosome ese triplaka ole ezalaka mibale nde eyelaka pamba te 23e chromosome nde yango ezalaka moko kasi nyonso oyo etikali oyo ezalaka kaka mibale nde yango wana mosusu ebakisamaka moko soza xx ekomi yo ba x misato wana mwasi abotami nde omoni ete abotami mwasi kasi azali na makanisi moko oyo tobengi kaka ete bamongol banso toyebi bamongol lolenge bazalaka pamba te raisonnement na bango to mpe bongo ezaleli ya bilongi na bango ezalaka kaka ya lolenge moko na bango na molongo mobimba na mokili bato wana bazalaka kaka lolenge moko bandeko balandi balolenge to mpe bongo bato oyo nyonso oyo wana totalisi bino bazali na bakokoso wana na kati ya nzoto na bango nde wana ezali bongo ntina mpe bongo bit ya émission oyo pamba te tokomonaka na molongo mobimba ezala na kati ya société congolaise to mpe bongo na société africaine considération ya bato oyo wana to mpe bongo okonsidere na bango bato oyo wana baza mpenza na consideration ya malamu te bato oyo wana bazali néglige na kati ya société na biso congolais bato oyo wana bazali mpenza na ntina te na kati ya société na biso nde wana ntina ya émission na biso pamba te bato ya lolenge oyo wana tokopesa bango maloba na émission oyo bakoloba tokopesa bango esika oyo esengeli mpona bango nde oyo wana émission oyo ekozala bongo tribune oyo banda bongo kolobela baposa ya bato oyo wana pamba te bato oyo wana esengeli mpe babongo bakokozala na balobeli na bango na kati ya mboka na biso to mpe bongo na bisika nyonso oyo esengeli bato wana bakoka bongo kozala nde ntina ya émission oyo nde wana tokoprofite kopesa message na bandeko nyonso bazali bongo na bakokoso na nzoto bandeko oyo nyonso bazali bongo na ba o baza na bisika ebele bobenga na vuvam télévision
pwete toya esika bozali soki bokobenga biso toya esika bino bozali tokoya soki bino boza na posa boya epa na biso tozali bokoya bokobenga kaka na numero oyo eza affiché na ba de l'écran na biso wana nde koningisa ete totonga na bino boyokani ya malamu pamba te émission oyo ezali bongo émission na bino ya ntina ezali bongo émission oyo ekopesa bino mpe lokumu na molongo mobimba ezali émission oyo eyeba bopesa baposa na bino bakonzi bayokaka bino pamba te vouvoir télévision ezali etando ya boyebi eyei kokumba baboyebi oyo mokili ezalaka na yango te eyei kokumba bantina oyo ete esengeli ete bavale oyo ebombama bilembo ekobotama nde vuvam télévision eye po etombola bongo babilembo oyo wana nde maso tolandaki poso eleki mokonzi ya baindofu mokusu kya mozala panda alobelaki mpe bilembo ya kobotama mingi na esika oyo wana tomonaki alobelaki ndeko na biso vadio mambenga toyebi ete mingi bozalaka na bandaku maso toyebi ete vadio mambenga azali kaka moto oyo abuka na makolo oyo tobengi ebonson kasi na émission oyo nde mokonzi ya baindofu mokusu kya mozala panda na ngola oyo tobengi na chiluba muleji wa njila ye alakisaki bongo na kolimbola kolimbola ete ndeko vadio mambenga azali bongo musicien nakoloba ete ndeko vadio mambenga asalaki bongo musicien monene na kati ya mboka na biso nde toyeba kotombola bilembo oyo wana ya bandeko na biso pamba te soki tolingi totombola mboka na biso esengeli tolingaka mingi bilembo ya kobotama esengeli topesa yango valeur bilembo ya kobotama eza na ntina mpona bomoi na biso nde tokobanza ete mama oyo abotaka swat dogolos swat emoro mama wana azalaki na badute ke na molongo mobimba bato baboti bana ye bana baza milai milai onde mwana na ye akozala considere te na kati ya société me na nsima mikolo babengaka mama wana mama ya star mama oyo babengaka ye mama oyo abota dogolos azali star mpe bongo oyo babenga mokuse shaba alobi mokonzi ayembelaki biso nzembo wana mokolo yango te mokuse shaba alobi ndenge nini wawa bino nyonso milai me ngai mokuse nde émission oyo andikape eye kopesa lokumu na bandeko oyo wana nde kaka tobandaki koloba ete na mikili mosusu ezali na bamisala moko songolo leta abomba leta atya bato bakosala na esika oyo wana bazali kaka bandeko bazali na bakokoso ya maboko ya makolo nde leta abomba mpenza bamisala oyo wana mpona bandeko oyo wana pamba te toyebi ete bamabongo tokotya ba aéroport ezali babisika oyo leta bato basengeli bakombolaka babisika oyo wana bazali bandeko oyo bazali na bakokoso kokomba banzela kotimbola baterase pamba te toyebi ete bamisala lolenge wana na matete tomonaki ete bougumes oyo autaki kolongwa na matete bailon azalaka na bato ya lolenge wana arekitaka bababa nyonso ya matete abandaki kokuta kati ya baterase bazobimisa bamabele na kati ya baterase to bamisala ya bongo esengeza na bato baza mpenza spécialité na bango totya bababa bandeko na biso bazali na bakokoso basalaka bamisala oyo ya lolenge oyo wana pamba te ekozala mpenza malamu pamba te soki totiki bandeko oyo wana basalaka na lolenge wana bakozala charge mpona libota bakozala charge mpona société na biso nde ekozala mpenza mpasi mpo bandeko wana bazali na lolenge ya komisungela te bazali na lolenge ya komiliesa te bazali na lolenge moko ete bakoki mpe komilukela te kosomba babilamba lolenge tozomona baaktivité eza ebele bango baza na bakapasité wana te pamba te soki totye course yo oza na makolo oza na miso oza mobimba normane tata mokili asala yo mpe bongo motu azali bongo na kwakoso na kati ya nzoto na ye batye bino swati aza baba swat baba totya nano aveugle batye bino course bino mibale na ebokima mbango ya kokima ndenge nini seke esengeli elobi mokonzi ya baindo fumukusu kya mozala panda seke esengeli eza na kategori ya bandika mpe mosusu esengeli bafanda esika moko bayaka kobwakelaka bango nini mai nde tozwaki azwaki ndakisa ya banon mouvant nde alobaki ete banzete mbula ebetaka banzete baza na kapasité te ya kokende na ebale bakende bongo kotoka mai nde mbula ekonokaka mpo ekumbela bango mpe bomoi ya sika oyo ezali bongo mai bamela mpo ete ekoka bongo kosunga bazala na bomoi ya molai kasi
elingi koloba teke mai o ya mbula o wana elingi koloba mbula ya biloko bai o bazali na bokasi ya kokende koluka bopesi bango bamba ya misala bakoka bongo kosala pe bai oyo esengeli bokoka bongo ya kotiela bango biloko leta kongolai okumbeli bango biloko bakoka bongo kosungama na yango ekoka bongo kopesa bango mpe bango bokasi mpe bongo non courage bayeba ete bazali bato bazali na kati ya mokili mwa consideration na bango wana ekoka bongo mpe kozala nde na biso bandeko oyo tokolanda émission oyo handicapé esengeli eteleli na biso emoneli na biso ezaleli na biso ebongwana na bandeko oyo wana na nzela esengeli kozala na biso tope bango consideration na biso na bandeko na biso oyo wana esengeli ebongwana na etaleli na biso esengeli ezala etaleli ya mosusu pamba te émission oyo eye kokumbela bino balolenge ya malamu eye kopesa consideration na kati ya bato banso pamba te biso nyonso tozali kaka bato ya tata mokeli tozali bana ya tata mokeli tozali ebandeli moko oyo eloba bongo sikumi ya semono anza banso towuti bongo na kokonzala panda na ningwa kitele kinamu seke biso towuti na koko moko na ebandeli na biso eza kaka koko moko nde bakolobaka ete mokokoli avoka ya ebandeli tina mokokoli avoka oyo eza ya lelo eza kaka moko mpona nini ewuti ezobotana kobotanaka botanaka botanaka nde wapi eningisi ete tokoma na bavoka na bisika nyonso tozali pamba te bakoko bazalaki kotambola soki batamboli batali ah na esika oyo tozali biloko nini ezalaka te bakotala bongo nini tokoki kobenda pene na biso de soki kuna bakutaki manga ma esika bakie bakuti manga te moko na bango akosala bokasi ya kozonga esika oyo wana mpo akende kozwa bongo mokokoli ya manga mpo alie manga azwi na mokokoli abateli yango mpo ayebi ete soki na lie oyo eza na kati ya manga me mokokoli na neglige mokokoli mpo mokokoli nde eza bomoi ya manga nde wapi bayebaki ete noso ya kobatela noso ya kolinga noso ya kotosana nde na biso mpe bato esengeli tozala na ba consideration wana kati na biso esengeli tozala na komilinga oyo wana ezala kati na biso pamba te soki tokotalaka ete oyo azali ndeko na ngai ataki azali na kokoso moko boye azali ndeko na ngai atako azali na mwa don lolenge moko ya kobizalisa te azali kaka ndeko na ngai nde tobandali koloba ete na bamboka misusu ezali na bamisala moko songolo bandeko wana bazalaka na yango oyo bandeko wana bareservoir enikimaka mpo na bango tokoki bongo kozwa mboka lokola Chine na Chine ezali na bamoto oyo tomonaka oyo tobengaka awa bamoto tricycle to mpe bongo oyo biso tobezali kobenga bamoto dizi oyo ezali bongo na makolo misato bamoto oyo wana na Chine eza reserve na bato oyo bazali na bakokoso toji soki moto abuka na lokolo me lokolo moko ezali akosimbela yango frein mpo maboko lokolo ezali akosimba yango na maboko accélérateur yango eza na maboko ezalaka mpe na frein ya main motu oyo wana aza na posibilité ya kokumba yango nde bamoto wana eza reserve kaka mpona bandeko oyo ya lolenge oyo wana siko soki bamoni yo leta amoni yo leta chinois amoni yo ozokumba eloko ya bongo wana yo motu oyo eza na makolo mibale na maboko mibale ndimelanga tata mama oza mokangami mpona nini leta areserva misala oyo wana mpona bato oyo bazali na bankokoso oyo wana mpo esungaka bango pamba te bazali na lolenge ya komisungela te nde botala soki yo bakuti yo motu oza na maboko mibale mpe bona makolo mibale ozotambwisa eloko ya bongo oyo wana ndimela ngai okofuta bamandi mpo sokofuti bamandi te okozala boloko ya molai pamba te oviole mobeko oke kokota na elanga ya moto mosusu donc bakokanga yo so consideration oyo ya lolenge oyo wana tosengi ezala mpe awa na kati ya mboka na biso toluka lolenge ya ezaleli oyo wana oyo leta chinois asala toluka ezaleli oyo wana ekota na afrique na mabele ya felika mobimba ezaleli oyo wana ekota pamba te ezaleli oyo wana ekozala mpenza malamu kasi tolanda te ezaleli oyo moko ya mokambi ya ya Felika awa to pe président de la République moko ya mboka moko songolo abengisa bandeko oyo wana oyo tobengi bao bazali na bakokoso bandikape asalisa fete inikimaka mpona bango bamela
balia balangwa bayibika ke mokonzi mutu abengisa ki bango kasi na sima na yango nzoka nde mokonzi zaki na makanisi mabe otala mokonzi o wana akumba bango akoti bango na kati avion akendati likolo ya mayi afongoli avion bandeko wana nyonso bakweya mpona nini na mboka nde alingaka mingi ba bato oyo ya lolingo na bazala te ezali penza bongo pasi ezali penza malamu te na ezali oyo ya lolenge oyo wana me tolinga nini tokotisa penza tosungana mpo soki tosimbani moko na moko na kati ya liboko tokomona ete ekongo na biso na liboke nde tokende liboso pamba te bakoko baloba lisapi moko elukutaka lisili te lisapi moko elukutaka ndika te donc na boyikie nde tokotombola mboka na biso mais soki oyo olingi kaka na boyoko kaka ngai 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 bakoko baloba alingai mingi kolia ngai ngai mingi akoma ngai mpe bongo ngai ngai balambaki bongo na feti te nde tozala mingi na ezaleli o wana ya bakoko ya boyike nde tokotombola mboka na biso kasi ngai ndeko oyo nazali na kokoso ya nzoto ngai ndeko oyo nazali bongo na kokoso ya litoyi ya makolo na mikomisa te lese ale na mikomisa te nakoma kosengaka na nzela nakoma kotambolaka kolelaka lelaka lelaka nalinga oyo naza na yango nasalela yango mpo epesa nga lolenge ya malamu oyo naza na yango te natika kolula yango mpo balobi nini motu oyo akosepela kaka na oyo azali nakoko balobakake nzete ozali na yango na maboko nde okobomela yango nyoka kolinga te omoni nyoka aza liboso okende koluka nzeta liboka bo liboka na zambe ezalaka te ozwelango wapi soki omoni libanga lande kaka nano na libanga ti okokomona esika oyo wapi okozwa eloko okobomela ye kasi na biso bandeko tomitikaka oyo lolenge oyo wana tomimoni lokoyo tobotami na kokoso ya nzoto pamba te toyebi ete bamosusu bazali bayemaka na makolo oyo tobengi na lopoto kodesine badesinaka na makolo bazosala makambo mantina oyo ekosunga bango bate bakoka bongo kokende bongo mpe liboso bamosusu toyebi basalaka basaki oyo ya batongaka basaki na maboko batrikote bazotrikote babilamba te tomitika te tomilukela lolenge moko tomisungela emission oyo ekopesa bino nzela tolobaki eza tribune mobimba oyo ekopesa ningisa ete boya kopesa baposa na bino pamba te chaîne oyo eza chaîne oyo eza elandamaka bongo mokili mobimba pamba te apart vuvam télévision tozali bongo susu na youtube lisusu oyo mayemanso mazali na kati ya chaîne ya vuvam télévision elekaka bongo na youtube seke bandeko balandaka ngo na bisika nyonso seke toza na posa na bino ba ong oyo balandelaka bandeko bazali na bakokoso ya banzoto na bango boya bandeko oyo nyonso bazali na tobenga otinga naza andikape naza na mwa naza na mwa mosala nanga bongo nasalaka soit natongaka bamapapa naza mpe koordone balolenge ebele wana toza na posa na bino na émission oyo boya kolobela pamba te bozwa bato bakoya kosunga bino baya kotombola mpe misala na bino bandeko balandi banso toyebi ete etando eyi bongo ngonga tokobima bongo libanda tomeka bongo kotuna bandeko mituna nde wana tokendaki totambolaki mpa bandeko tozwaki bongo baposa ya bandeko bayeba considération toyeba considération toyeba esika ya bandikape na kati ya société ya bato ezalaka lolenge nini considération nini peuple congolais aza nango liboso vis-à-vis ya bandeko bazali na kokoso ya nzoto oyo tokoti bongo kotangela bino kolimbola bino kopesa bino pole na bandeko oyo wana nde bongo régie soki toza elongo na bino bokosunga biso botiela biso elema oyo tokendaki bongo kotala bandeko oyo wana bazali libanda bakoka bongo kolimbolela biso consideration na bango to mpe bongo esika ya bandika mpe na kati ya bomoi ya société congolaise mpe bongo africaine na boyike to mpe bongo mpe na boyoko nde régie bosunga biso bobalansele biso elema wana nsima elema oyo nde wapi wana tokobenda bongo suka ya biso na bino nde régi bosunga biso na kobalansele biso elema o wana kombo na nga fils mokenga bandika mpe na kati ya société na biso baza vraiment na considération te bakonsidéraka bango te donc tomona bango souvent na banzela bavandivandi baosengasenga bakonsidéraka bango te po biso moko bato nor boye bakonsidéraka biso te po social eza te bongo bango bahandicapé bakonsidere bango ndenge bon basorte handicapé ongo amonaka namonaka mingi baaveugle
namuna ba radikoka ou babukana makuluana, namuna ba baba, namuna ba mou toujours na bandila en avma. Amisuba osenga, amisuba koma ou kosa ba misala mon boue, mais souvent na yba na kala, an ma tete ba pesa ba mou, ba baba ba zora moua, occasion pa boukoumes oua le kaka ba ilon. Après ça, on a une initiative, on a une terrasse, Je suis un homme qui a été un homme. Nous ne sommes pas handicapés. Papa handicapé bazan a tina mais bazan est plus capé. Société mora malungé zati. Faut bazan a société à malouma parce que d'akabango. Bazan a activité mon côté. Bazo télénga la partie par là. Bazo là la visite nos sobalingi. Et on te sengi bazan est société na bango. Bazan est si comme encore ezaki écoute la bango mbongo to musala. Bazan a capo baluka moya ko vivre. Que bazan les maka partie par là bazan mbola partie par là to lingi bongo te. En tout cas, il y a des bisous à celle qui a été mis là. Il y a des handicapés avec les bazars, il y a des babas bazali, il y a des handicapés bazar, il y a des tambours équipés bazali. Il y a des gens qui ont été mis là, ça va être un peu comme un copo, à ta activité, mon copo, mon sala est un copo. Maintenant, nous avons des balandiers à bonne télévision. Bonsoir. Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis le numéro mususu ya sika o wapi ekokotisa biso na kati ya siki siki ya manaka na biso pamba te emission oyo tolobaki ezali bongo tribune o bandeko balo ya bokopesa bakosa na bango kasi biso na bino tokutani na poso oyo ekoya na elika ete bo zapete penza po zala toujours branché na Vom Television pamba te bango pe bazali na manaka mususu mantina oyo kolana na sima manaka na biso oyo emission oyo balengeli pe mai mantina oyo bakolakisa bino pamba te boza pete na tina ena ya bolandi bongo manaka ya Vom Television kasi biso na bino tokutani na poso oyo koya sika ete kimia tata mokeli pe bongo kimia nzamba bakoko ezala okati ya mabota na bino tokutani na mbala ya sima.